Naboy kolia na yo sani mokote, zoka nde biloko yo te na katia sani na yo, ngana lia kananga ngote. Poko elamu na mabota na bino, bino batpa banso bosi susu liba kwa kolanda. Manaka ya Canal Congo Television na nzela ya Journal Television le kolia Congo. Tikato fungola sango na biso ya poko lelo na ngamba politiki ponda kwa na bino te. Mwana mboka Patrick Tinda ya lingomba MLP oye kamba makana mwana mboka Frank Jongo. Pe muninga wa ye Jeff Kanku ya Nojek. Bango ba beti lo kole na tina ya fraude electoral oyo bakambi ba bazali ko kamba ekolo Congo démocratique bazali ko milengele na 2023 na maloba ya bay opposition bazala ki bongo na elobelia dedi mujinga tolanda mwana mboka Patrick Tinda ya lingoma ya politique ya MLP ya sola ki na ba pandisa ngomo ko mwale lo na maloba maye toma delice sanga lo bakete ba bazali na bokonzi lelo bazali ko lenge la fraude électorale tope potopoto eleko ya maponomi mwana motu na mona mwana mboka Patrick Tinda ya MLP ayanula ki boye maya lobi e ko angajo be ye me biso pe ba MLP tout ça là ka oyabiso recommandation tango mwana mboka Franco Djungwa salaka li sukulu na ye pona ko kabwana na régime oyo anti peuple l'état monyokoli l'état moinia peuple o italisa mi polele toloba kiete maponomi mazali koya ezala maponomi maye bayimboka banso bakosepela na yango ezala maponomi maye sima tango bako pomolo bongo baye bakamati bayimboka banso basepela tala maponomi maye biso tozali kolikia ezali te maponomi oyo sima yako pomolo bongo ko pesa bongo ba resulta ba imboka ba ko ima ba imboka ba sala mobulu njoka ni mwana mboka Jeff Kanku moko na kati ya ngoma ya noje ki epe bakisa ki maloba se pona makamo matali maponu mimaye makosala ma omubu mwa koto mbani na tuku mbani na bisato tope 2023 yoka ndenge alobaki pour la élection 2023 plutôt ils allaient quoi inspirer confiance té et senge na yoyé ba ke biso ba ye to zali ba parti prenante na élection to zali déjà na mambo bangi ke ndeko Félix Tshisekedi zali ko préparer au to bengi hold up électoral wa za ko luka lo lenge kani a tricher pour a rafler majorité et belé a ba député et belé a ba sénateur aux prochaines élections pe ay ba ko tricher et mo en tant que président de la République ya on to zali ko interpeller ici vigilance na ba kongomani nyonso o ba ko la nambela na biso et élection 2023 les élections et Sengeli moto nyonso azala témoin ya voix na ye parce que toyebi Sengeli toyebi ke ndeko Félix azali na bobele na bilan te le ko azali na bilan ko présenté te liboso ba kongomani akoluka ayeba na ko tricher pour ayeba kolonga et tumba élection mais na mao ezali ko sa mana ko senga vigilance na ba kongomani parce que bo kanisa malamoke jama kabunda ebaki kolobake bazali ko préparer le lenge kani ba ko tricher de lokole ya Congo ndakisa ya mbongwa mikolomiye na minoko ya bayimboka ezali kaka likambo etali remaniement ya gouvernement to gouvernement ya sika esengeli ebima pona yango elobela lokole ya Congo tosolaki na moka moyi politique ya Union pour la démocratie et les progrès sociaux du DPS mwana mboka Crispin Badibanga yoka ndenga betaki lokole na elobelia dedi mushika Kombo na ye Crispin Badibanga zali moko kati ya lingomba politike ebengami Union pour la démocratie et le progrès social DPS na bokuse moko mwa lelo ya mboya nzanga Crispin Badibanga apeteki lokole mpo na likambo ya remaniement tope bana mboka basusu bayeba koya mpona kokotambola matali ekolo Congo démocratique tala tina lisolo liye tosolaki na yango ya mwana mboka Crispin Badibanga ya IDPS yoka lokole bana gouvernement oyo tokosenga vraiment lisu likolo ya lisu chef de l'état azali mutu oyo ayokaka mingi ndenge tozokoloba le peuple d'abord ayokaka mingi na terrain mais misala ya ba warrior nyonso ba ministre nyonso ezali jugé na peuple congolais toyebi tala likambo lokola ministre oyo ya recherche scientifique José Panda tala volonté mutu azokosalela vraiment l'état azokosala
na pena na vision ya chef de l'état muntu ya boye azo senga ko reconduire ye pourquoi pas même aza la FEPEM pourquoi pas même aya ta ministre aya ta premier ministre muntu ya boye muntu azo ko doter ba matériel muntu aza na souci ya baninga un ministre sur terrain otali la diplomatie otali lokola ndeko na biso ya fonction publique Koulou Douana a mérité parce qu'il travaille beaucoup, a mérité. En tout cas, le ministre va aller un peu, mais laissez-le que la jeunesse au moment où il faut beaucoup leur savoir. Il travaille. Ce sont des gens au réseau 5 ans pour Matissa Bango, pour Pesta Bango, ma coquille vraiment pour vivre et maman n'a pas dit qu'il y a pour ça de la peuple. Mais à ce qui concerne Baro Pena, Baso Salaté, pour Baza et Bélé. En tout cas, gouvernement, remaniement au EES, à la vraiment à 75%, ça sera très bien pour vivre et peuple à Salamini à se retrouver négocié. Bokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Mikolo etikale ya kotanga pote bana kelasi ya seba zongi la banzela ya biteulo pona yango elobeli ya lokola Congo to solola kina mwana mboka Patrick Tinda ya lingoma politique bengami MLP yokandenga pesa ki makanisi pona bozongi to pe rentrée scolaire yango sima ya poso mibale ba yekoli ya kelasi ya biteelo ya se to pe enseignement primaire secondaire technique bakoyeba na bongo kozongela nzela ya bango ya kelasi kolandisama ya maloba ya ministre atalaka mambi ya biteelo bya nse mwana mboka Tony Mwaba yango nde esalaki ete mwana mboka Patrick Tinda abeta lokole na lolenge loye o eloko moko ekosala biso ba IML pe pasi ezali edikasio ya bana na biso oyo lelo biso tokomona ete éducation ya bana na biso ba leki na biso ezali bongo hypothéqué par na oyo etali gratuité ya enseignement oyo batie yango na misala sa ko réfléchir sa ko kanisa sa ko silisa bongo ba préalable batongi bitelo te batali te na budget ya l'état batia misolo ebongi po ete ba enseignant oyo bako rekrite sima ya kotonga bitelo ba forme bango remise à niveau et puis ba pesipatiela bango misolo oyo ebongi po ete ba forme bana biso na ndenge elongo bani bongo ba préalable ezalaki bongo vide te ba proclame gratuité lelo oyo okomona enseignant akotangisa te aye apeso be mwo na ye mwa exercice akei na mwa akwe kobete bongo pemi ekosala ete éducation ya bana na biso ekobeya bongo na se hier déjà tobandaki koloba éducation ezali malamu te mwana kosilisa kelasi ayebi kokoma te ayebi koloba lopoto te boni boni gratuité oyo basenya bakotangisa lisusu te ekomema na ekolo je crois regret ezali mingi par rapport ya gratuité oyo ezalaki réfléchi te babwaki ya bango bebongo mpona baeterrena bango politique au lieu ya koréfléchir toko proclamer gratuité ba préalable ezali nini esalama bongo te esalami na ndenge ya mwa nyamu nyamu e tala regret oyo tokomona ete éducation ya bana biso ezali bongo hypothéqué lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana kolandisama na maloba ya ministre oyo atali mambia bitelo ya se mwana mboka Tony Mwaba ete rentrée scolaire et kosalema na mois de septembre to na sanza oyezali koya nde etindaki bapanzi sango ya lokole ya Congo tomeka komanyola na ntina ya bozongi bango tolanda uta moko mwalopi moleki ministre atalaka mambi ya kelasi ya se to pe enseignement primaire secondaire technique Tony Mwaba asakolaki te bana ya kelasi ya nse ya EPC bakokoka na kobongo kozongela nzela ya bango ya kelasi moko mwa mitano sanza ya libwa e tozali kokende kokoto yango ekosalama na etuka ya oloma mingi mpenza na nganda njika epai wapi ministre ya EPC akosakola bongo bozongi ya bana ya kelasi kasi talaka te kino lelo oyo mamekani ma examen eta mayemasalamaki masakolami naini te kolongola kaka publikation ya loria yekolo Congo démocratique bana mboka bazalisi ekozela bisako bina mokolo na mokolo mpona kokende bongo na bitelo bya likolo to pe bauniversité basusu bayebi soki mamekano mana malekaki boni boni bakoka kokenya bauniversité to te epai susu bayekoli ya kelasi ya se ya EPC baboti na bango basili kosomela bango to pe kofuta mosolo moyemba bengi akonte to te na yango bapanzisango bameki kotuna moko mwa mitano sanza ya libwa
ya bozongeli ya bana ya kelasi na nzela bakozala ebele to te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toti kabongo enguma mukonzi Kinshasa pona kokene na province ya Mai Ndombe pona koyipisa na bino te mikolomi na territoire ya Kwamutu bayaka na bateke ezali upesi mbwa mbwa aboyi nde etinda ki bapanzi sango ya lokola Kongo to meka kumanyola na makama mabe mazali ko salma mikolomi na kati ya province ya Mai Ndombe tolata etuka ya Mai Ndombe ezali moko ya bitumba na kati ya bituka tuko mibale na motoba ya République démocratique du Congo etuka ya Mai Ndombe ekabwani na etuka ya Équateur etuka ya Sankuru etuka ya Kwilu na Ebale ya Kasai pe ville province ya Kinshasa na République du Congo na zaya fleuve du Congo etuka ya Mai Ndombe ezali na ba territoire mingi ndakisa Oshwe Kiri Inongo Kutu Bolobo Mushi Kwamut pe Isusu etuka ya Mai Ndombe etuka ya Kimya pe ebimisa banganga nzambe pe banganga mayele ndenge na ndenge Lac Mai Ndombe oyo roi Leopold II atiaka yango lokola domaine privé na ye etuka ya Mai Ndombe oyo lisasi etikala kometa te etuka ya Mai Ndombe etuka ya lokumu oyo moto nyonso abandaka kotosa lelo etuka ya Mai Ndombe ekomi esika ya liseki etuka ya Mai Ndombe ekoma fulu oyo moto nyonso asengeli kubwaka matite pe bosoto na ye mabota ya Lac Mai Ndombe oyo ebazalaka kobika esika yoko lelo ekoma etuka ya batribi bakabona kowelana pe kobomana otala boye omoni batende na bandenu bazali koyokana te ozonga boye omoni likambo ya bateke pe bayaka bakomi kobomana pe kowelana pasi pe mawa omitema tango makambo boye mazali kosalema nani mpenza azwa misima ya makambo mabe boye manso bino bayi politike na bantoma ya Mai Ndombe bayi bayimboka batindaka na parlement kino mokolo lelo bozali koloba nini musala nini bozali kosala bozali kozela kaka maponami mako mabongo bokende kokosa bango na maloba ndebo mesani kokosa bango na esika bobundela bango pamba te bitumba oyo esila omoni tina balobaka ete muninga malamu bayebaka ye na tango ya pasi bakende lisusu kolamusa papa Pierre Lebi Jelitite Joseph Singa Uju André Boboli Kolokonga Mandumu Bulanyati to kardinal Mosengo balamuka to baya kotala makambo oyo mazali kosalema soki ya solo bato oyo nga na tangi balamuki mokolo malelo bakosepela mpenza na makambo oyo mazali kosalema na tango ya Kondo Marechal Mobutu Sese Seko azalaka mokonzi na kati ekolo Congo Démocratique minduki to makambo mabe matikala kobetama na kati ya province ya Mai Ndombe te kasi sima na ye tala lelo makambo mazali kosalema na makambo ya boye province ezali kokende liboso to ezali kozonga sima nsoka nde tango bato bazali kokima tango nyonso bitumba bato bakozwa tango ya kolona to ya kosala misala pe bana batanga malamu te makambo ya boye ezali kozongisa mpenza Mai Ndombe sima Mai Ndombe ekomi lokola bakambi bazalaka te ezali mpenza na mokambi ya etuka pe na baadministrater teritorio oyo bazali kokamba enguba ena bazali mpo na nini makambo mabe bazali kosalema boye wuta Mobutu akendaki no lelo Mai Ndombe ezali kaka ya kokufa mutu akolobela etuka oyo azalaka te na esika bato bamesani kovanda na bapasi na bango ndenge bamesani kasi lelo ekomi lisusu bakimaka bitumba balalaka na bazamba bato bakufaka bakundaka bibembe ezali kosala mpenza malamu te nani mpenza azwa misima ya makambo mabe maye omoni tina biso na kati ya lokole ya kokoto olobaka ntango nyonso ete soki omeki kolia nguba na kati ya mai okokoka kobomba poso te bana Mai Ndombe baza na posa ya kimya bana Mai Ndombe oyo na 2006 baponaki mpenza mwana mboka Jean Pierre Bemba Kombo Kombo na monoko ezali kaka Ikwe na makonami ya 2011 ezalaki toujours Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba bongo na 2018 Kombo etalamaka na province ya Mai Ndombe ezalaki ya mwana mboka Martin Fayulu numero 4 bana Mai Ndombe esengeli kotelema makambo ya bitumba ezali mpenza malamu te esengeli kovanda mpe koyokola ndenge nini etuka oyo kokende liboso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana journal télévisé lokole ya Congo na nzela bapanzi sango
Tonga koloba mokolo mwalelo na oye tali bayi ekolo kongo demokratiki nde bazali kobika na liboso ya bayi banyoko la kabango. Bazali kobika boni boni, Florin Benga, ABC biso. Lokolo ya Kongo tolingi koloba lelo na oye tali lolenge ya bato katina mokili. Tozali na bato oyo bazali kokonza pe bato oyo bakonza kabango. Okomono bandeko yekolo Amerika bazali bato bayi bakonzaka. Peuple dominant. Zokandebane ekolo Congo démocratique, bazali batu baye bazali ko konza bango. Peuple dominé. Zokande katina batu baye bazali ko konza bango, okokuta lolenge ya batu mibale. Peuple soumis, pe peuple insoumis. Ndakisa, ba taliban en ekolo Afghanistan, bazali peuple insoumis. Zokandebane ya Congo démocratique, bazali peuple soumis. Lolenge nini bani ya Congo démocratique baye bazalaki lobi bilombe ya bitumba bakomi bato ya kosakana eleko ya bombo mindele balongaki bakonzi pe bani ya Congo na nzela ya bitumba nzokande kolonga bato na nzela ya bitumba elakisi tete bozali kokonza bango likambo ya kokonza bato ezali na nzela ya molayi yango emonisamaka mingi na lolenge ya ezale la pe lolenge ya kobika ya bato. Sima ya kolonga bani ya Congo démocratique na bitumba ya mandoki, mindele bafuka misaki bani ya Congo na makambo misato. Biyamba, makambe tali zebi pe marché économique. Soki bandeko yekolo Amerika balonga ki Taliban na mobu ya 2001, kasyonte ya mibuntu kumibale, ekolo Amerika yekokaki kokonza Taliban te. Zambie yamba ya Islam, pelo lenge ya kubike ya ba musulman, ezale lokola libanga ya monene oyo Occident, azali kokoka kotombo la yangote. Peple oyo azali insoumi, ata soki ba longye na ndenge ya makasi, akobanda kaka kotele mela batuba ya bazali kokonza bango. Lokola bandeko yekolo Vietnam, ba tele mela ka bandeko yekolo Amerika. Lokola Corée du Nord, et tele mela yekolo Amerika. Lokola Taliban et telemela Amerika atako bazali na makasi motindo mokote boye baete peuple oyo azali soumi mosala na ye kolela kokimela koloba kasi bazwa kape loko mokote zokande peuple insoumi afanda ka kimia basangana katango nyoso pe batelema kesika moko kobunda kino bakolonga banguna na bango. Soki bani ya Congo démocratique bako yeba nzambe ya solote. Soki bani ya Congo démocratique bako tombola culture na bango mokote. Soki bani ya Congo démocratique bako yekola komileisa bango mokote. Mpe soki bako yekola bango mokote lolenge ya kobongola bomengo ya makele ya se ya mabelete bako tikala bato ya soni. Bani ya Congo démocratique bako tika la batu ya kukonza, mpe bako koma baombo na mokili na bango moko. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na basa mususu bo sengeli koeba ete kamera na biso ekitaki mokolo mwalelo, na balabala Kasai mingi peza na komina Gombe, ndenge balabala wana ezali ya kobeba. Olivier Longangu Bikela, ABC biso, Tolanda. Uta mikolo ebele pe basanza ebele, balabala oyo Kasai ezwa mibobo na komina Gombe, ezali ya kobeba makasi kaka ndenge bilibu ezali kolakisa. Kasi moto moko te azali kodlobela yango pto kotya yango miso mpona kobongisa yango. Na boye ntango elobeli ya lokolo ya Congo tokomaki na esika yango, bayimboko bakoka kokanga monoko te, talaka ntina babetaki lokole to bapesaki makanisi mpona koloba boyi. Azo sur Mbongo, chaque jour aussi dans la transport, tu vois, il Mbongo, ma papa, on va voir, même si on va la mitouka, tu vois, ça va, tu vois, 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 tu exactement bien, mais tant au bambou le rebelle t'a cassé, vous m'avez vous allez m'abé fort. En plus, oui, Kinshasa est la capitale du Congo. Dans le rôle avancé, vraiment, Liban de Rosanamo maléré. Comme vous avez une capitale, les anneaux propres, le rôle de la capitale à Baninga,
Donc en plus, on a dit que le Congo est la propriété. Mais capital est au Kassai, donc c'est la propriété, c'est une petite ville. Mais ma boule, ma boule, tout le monde a dit que tout souffrir, puis tout foutre. Ma boule, ma taxe, il y a chaque jour, qui tasse 500. De ce multiplier le nombre par moto, on a Kinshasa. Le bambou, on a dit que c'est la tu suis au bon sang à Banzilla, tu as un problème, tu as la vie sur la copie, au bon c'est la vie sur Banzilla. Kuna wa bongisi prince Kasavu wa bongo Kasai awa ba okipango tepo na nini taka seri kare ya ukanga kanga kanga biso awa tozo ya te mamwa nzela awa wazo ta elate kako senga wa mbongo wa mbongo wa mbongo tozana suisi pena bakari awa ezo kufa wa rotir tozo wa pasi pena mitu kwe kufa wa pina papa tozana posa pena bo bongisi la biso pena nzela papa fati pena ata la biso nzela awa allons avec la police et n'est pas cassé les amas. Cassé depuis Kala, depuis le régime passé, il y a un peu de Simbaroté. Et on a aussi un papa gouverneur, Gentiling Baka. A Simbaroté, depuis Kala, il y a 10 ans même, il y a un truc qui va bouger, on va bouger. Et on a aussi un débat sur la mission. Vous savez, dans la cassé, comme ça, il y a un peu de temps. Le matin, il y a un peu de temps à Kinshasa. Et quand on a mal à la moula, il y a un peu de temps. Botala lika wanzela oyo Kasai malamu pamba te lolenge nzela ikomi ya kobeba boye eza kopesa peza malamu mingi te pamba te komi na gombeza li peza tala ya ekolo Kongo demokrati lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana bande kobalandi pwena kosukwisa basango na biso apoka lelo toza kosukwisa ngo na komini ya bumbu mingi peza na quartier Matadi pwena kosukwisa na binete bavandi ya quartier ena basali mibumu minei bazwa kalisusu maite tolanda bango na elobeli ya Dedi Mujinga. République démocratique du Congo mboke tonda bibale mingala pe miluka kasibana ya Congo bazali kozanga mai ya komela tozali awa na quartier Matadi commune ya Bumbu nengumba mokonte Kinshasa. Bavandi ya quartier eye bakokisi mibumu minei bamona kama ya régie des hôtels Elingi Kolobate, Outa Félix Antoine Tshisekedi de Tshilomba Fanta na Ngbende ya Bokonzi, Bafandi ya quartier Matadi na commune ya Bumbu, Bazwa kama ya peto ya régie des Zote. Bandeko ya quartier Oyo, régie des Zo a Bosana Bango. Bakoma lokole tonga ya bampate zanga mobateli, bane ya bitike. Zokandina mokiri bakoloba kate maye zali bomoi. Mpona kobika mpe kosala misala ya ndenge na ndenge, bana ya quartier Matadi na commune ya Bumbu basalelaka mai ya forage. Na boye, mokolo na mokolo basengeli kozala na mbongo na maboko mpona kosomba mai, bido moko na 100 francs congolais, soki lotiliki lozali, zokande soki lotiliki ezali te, bido moko ya mai ya 5 litres basombaka yango na 150 francs. Na bikolo mosusu ya molongo, ezali na mboka oyo tongama na esobe sika mai ezali te. Kasi bakonzi ya mboka basala manso esike sobe ezalaki mai ekomi kobima mpe bato bakomi kopika malamu. Na mboka na biso Congo Democratique, mboka oyo epambolama na mai ya ndenge nyonso, kasi bana ya Congo bazali kozanga mai ya komela. Nyonso oyo ezali kosalema pamba te, République Démocratique du Congo, tokambami na bato baye balingi bomengo ya Congo, kasi balingi bafandi ya Congo te. Bakambi ya mboka, botara neno likambo ya quartier Matadi na commune ya Bumbu, tozangi mpiodi, tozanga lisusu mai, tokosuka wapi. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bandeko balandi ya manaka ya Canal Congo Television mingi penza ya journal televizio lokole ya Congo, na sango eyende sukse maimaso tulengela kipo na bino, kasi soki basango yekomela kibino na ndako bozo nkisa bongo matonde pa ya mwana mboko Olivier Longwangu, oya zalaki bongo sima ya kamera, chef d'édition ezalaki bongo Florim Benga, na régie finale ezaki Fiston Atunda na Krisaba Njolo, bongo manso mabongi samaki na Fabrice Ngudi, na kombo na bango banso, boutika na malamu, ndeto kutani, mokola misala misatu mizali koya.